natake Moïse Katumbi ke ozali congolais qui peut mazembe fils mukoko azo utiliser ABT eza loko ezo take Augustin Kabuya na Kabuni tellement IDPS eza monde mobimba mutu to ke ndobeta sango ayibi sultani IDPS batindi ndako ala sebino eza place babota place bakunda mutolona chole s'occuper na mambiki ya bozaka papite cardinal te oza sango 5 soki olingi to s'occuper to obimisa mwana oyo bota otinda na Belgique soki église catholique baboto olongola bango Kimbangi Césali ego signé ordonnance po eza pe église to koselaka parti po to bunda fils mukoko mutabuka emini eza leki na mwasi tanga langba ki ba bunda leki na et où t'aurais pas Tshisekedi aya da Tshisekedi fils sune sengolete ndenga komo trahir diko aba $100. Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, mesdames et messieurs, bienvenue sur Vision Plus Télévision, votre chaîne qui vous fait parvenir à travers les actualités politiques et culturelles, tout ce qui est comme actualité au niveau du pays. Nous sommes là, contactez-nous et vous ne serez jamais au-dessus. Aujourd'hui, nous allons parler avec Blaise Loumou, Oyazali, moi collaborateur, travaillé avec Fils Mukoko pendant des années. Et Fils Mukoko a salé une conférence de presse, c'était la semaine dernière, où il a accusé Namaramwe Bele, entre autres, il a une carte de lecteur, à Zoa Simnae, à Kendako Sala Sim Blanche na Vodacom, à Bimisela qui ont Bambon Bele, et puis à l'Obi Lissusuke, Augustin Kabuya na Jean-Marc Kaboun, bazo utilisé pour na Akoisae, Babotolae, Parti nae, ABT, et Yepende Blaise ala la quitter, azalaki na besoin de la droit de réponse. Tozana e tokoyo kae mituna eza biso, ba question eza et ba réponse eza plutôt aye ko démentir na ba dire nyonso fils mukoko azo accusé. Blaise Loumou, bonjour. Ah bonjour papa nangai. Na sepeli mingi ndenge oyepinda po peuple congolais bazwa ya bango bilei na bango on a benga messe patriotique o tozo sala déjà pour peuple congolais à comprendre ba vérité moi na mboka fils mukoko alobi malhonnête muto aza déjà na position vite o ya linko sambwisa parti na biso IDPS na ende pona éclaircir na zongise na nzela. Oui, éclaircir yo zongise na nzela mais biso tozo comprendre te bozalaki na fils mukoko à bon terme ici ka nyonso romona fils mukoko na bisike belé na banda okuta na bino makambo belé bo banda ko sala bozalaki bino mibale. Qu'est-ce qui fait que lelo yo Jean-Marc Kaboun na Augustin Kabuya bakoma ko utiliser yo pour affaiblir fils mukoko? Et là on a lingana bisayo fils mukoko akutanga na IDPS Jean-Marc Kaboun Zala Augustin Kabuya Zala. Bon, le problème est que et loko esali ke ngai na fils mukoko to kabwana eza mambu ya congolité eye ko fongola mambu ebele na vie na biso congolité eye ko telemisa ba congolais pona mambu ya un étranger akoki jamais ko zamboka na biso mais tu ko comprendre que ABT ezalaki association oyo ils ont filé na IDPS, ils ont soutenu ba œuvre. Il y a parti au pouvoir, ils ont soutenu Siona. Mais nzoka na simanango maboko bosoteza menoir ezaki na sima au fils mukoko azo utiliser ABT ezalo ko ezo take Augustin Kabuya na Kabunti. Na banzi bino bapanzi sango bonde komona ABT elinga Augustin Kabuya te elinga Kabundi te. Na wana tang na ekoloba buna ekotala bongo na eko comprendre na congolité nde yango ekaboli ngai na ndeko fils mukoko ya fils mukoko oyo Moïse Katumbi abengaki ye apesi mbongo epai ya Motadela SK oaza député ya assemblée après sa fils mukoko $4000 tozaki 3 personnes ngai na mwasi na ye moko fils mukoko bapesa enveloppe akaki na mbongo wana bapesa ki pona koluka kotelemela congolité tellement aza muta maele mabe a muta anti-valeur ayebaki ndenga kotelemela congolité atake ngai nazali molobeli ya peuple na koko tika te na takaki mba moko congolité na take Moïse Katumbi ke ozali congolais te qui peut mazembe fils mukoko pa na moteme bebaki ndengo lobi tozaka mupanzi na ye mo abengi ngai alobi ke Moïse Katumbi abenga kayo
Moïse Katumbi atunaka yo ndenge nini yo koluka o dénoncer biloko o yo zoloba oza mwana mabe ngana o mupanzi ngana bike pour l'intérêt peuple ngana oloba vérité mais pour kaka ya soutien ya mamba mbongo na yo wana ngana otokabwani. Et ça qui fils mukoko motema pasi pour na abete les seuls généraux atikala kezaenga. Tous les généraux déjà balongwa ne fils mukoko avec kozwa décision ya koluka bakuluna ya koluka ye moko pe kuluna ba kanganga na nzela ba betangai ba photo ezali o bazomona ba bimisinga makila na zolo ba panzinga monoko ponini na lobi vérité ya congolité de fils mukoko ali $4000. Tous on a mon pour batu ba mekana ko comprendre bien au lobby tant ba remeta qui enveloppe bozala ki 4 personnes 3 personnes et au fils mukoko na mwasi na tant obande ko kende oyeba ike bokei ko zwa mbongo. Oui, ngai tant to bandi ko kende to yeba ike to ke zwa mbongo ya honorable moko sepeli na ye kombo na motade la SK mutu ya Katumbi tant na moni a telemi na jeep bon apesi mbongo alobita mutu ye fils mukoko kosinga ke mutu abengi ngai po kabela ngaka ka mbongo asepela nanga fanatique nanga mais tant na moni mbala moko honorable wana na ebikaza mutu Katumbi na kozonga fils mukoko tanga zui $4000 ebisingai zible na keno na madame tokutana na base na lukana peso quelque chose na fanda na base fils mukoko azoya te lobi na ke ko lukae kwiti na kwiti Zatege po aliaki mbongo ye moronde kaboli binomi bale po yo moni pe na enveloppe ndenge bimaki mais avant d'ici na base yo zui le côté nde sali ke non yo bendani ok po tango salaki ya BT bakabuya wana na bakabunda ozalaki na bangote osutena ibangote ozalaki na bango lelo komi koloba ke non maele mabe moko batamaki sima abete pona bosotomo ezali na kati il se fait que après avoir kozwa mbongo ovandaki na base ozelie omoni par na yote yangwano se rebelete ilo na oyebisa yo pour comprendre avant abete sala manayaki de en fashega kabundi avant bete biso bato bengana mavungu pour te installer kabundi enfant chéri avant bete nazaki petit pire et Augustin Kabuya ozo comprendre fils mukoko to bandaka ko tale mota molangwa pour na peso information tangu kabundi alongoli fils mukoko national atie jeko ya Kingabwa ngai na ko sala association na nga na tie parti na tie association armée des bâtisseurs qui sekedistes il est fils des fils mukoko tezela bien ngo bandaka la ba matine na bino ba mnyo so banda ko sala to yebi kezaki ya fils mukoko histoire non Fatia Zupisi yo na zu pouvoir fils mukoko azaki na association moko boye na ba mama Vero ba mama Bibiane nga na ye na bi fils mukoko tellement ba longolo national poto longolo souci na ndengo za national biso to yo tala association fils mukoko benga lo beza vrai cop wana kata permanence abete ya ko bakisa état-major politique et leur fils mukoko bakisa ngwana na kabeli état-major ne politique ngana tikalika toujours na abete armée de bâtisseurs o ngamo na konbi ngo sikoyo eza la filer na UDPS ozo comprendre et le konde ngwana fils mukoko ana droit suspendre conduire en financé par Kabuya et Kabund na calcul que non bo tuer politiquement ba eba que non les seuls à abete za yo eza fils mukoko te parce que alobi ke ba pesio ba moyen pour boluka bo tuer politiquement mais à prévenir binopé alobi boye ba ke wana za azanzoko bo kokaete abi ba père na yo Augustin Kabuya na Jean-Marc Kaboun bazo kokete bongo yonde ba otinda oya okokae iloko lobi eza capital mukoko mutamolangwa zaka mutamolangwa babiloko azolo banazo regretter ndeko na ngai Jean-Marc Kaboun na Augustin Kabuya na tikalata jamais babenganga na expliquer yo tant to bebani ba diaspora o ba bengi nga ba père nga bazana poto ba shikito mushashi no ba tebele ba lobi nga kende ko senga Augustin Kabuya pardon pozonga na parti na kenda na luko Augustin Kabuya yoka langage ya muto aza sage muto aza desisté loko fils mukoko muto aza licencié ponga na za licencié à parole nani Kabuya aza licencié ozo comprendre et lo nga na koyebisa yo
yoka sa jalobi nazaka na limbisa bino eza nango bino te bino na fils mukoko boza ba petit nanga nako welela na bino eloko te nga nako takende ba oyo baza libanda bazo bundisa ke bana ndako ogisa kabuya kotinda nga jamais natake fils mukoko natake po fils mukoko azana nini azana ndako te aza Mario alalaka na mutuko fike pesiye muto azo raisonner te aza molangwa ba catégorie nyonso ba kombo nyota mabe accès biso ndako ndako ala accès bino eza place ba botaye place ba kunda mutolo na ye yendenge za boye muto apesa ndako abanda ko futele ndako na lemba côté boye bana mefe eza kamere banda kota prison azoko kata jamais ko futele ndako kamere Kamera nda futele ndako na amida na lemba $150 apesa $2500 abia garantie ndako akokate bakangi kamere albimi pe na ndako po moto molangwa moto raisonna bien te lelo yo fils mukoko amemi bino eloko salinga ipasi fils mukoko amemi bino kelakisa bango vie a omene 47 ans mwana te 47 ans mwana mwazaki na melatia rouge mwana na ye mwana bandeko na ye nga na yebi ba batambola na Jésus ba yebi miracle ya Jésus sala ozo comprendre 47 ans mwana te fils mukoko amemi pa na bango simba nomoni na opposition de tozalaki muta bande ko simba mbongo lokola fils mukoko azate ba diaspora bande otinda mbongo au jour aza mal organisé na pese exemple Jeko oya dipogri Jiokason Chole tala vie na bango tala vie à fils mukoko aza mal géré ba Jeko baza bien organisé baza ba responsable bazo misala te kaka na vie toujours sala o ba pese 200 300 à s'organiser vinaï mais yo fils mukoko ba pese 200 300 na nganda lotoko na nganda diamba o lango mwana bakabuya na bakabuni ba ome rotinda soki alangwe filmer memela bango ba image non un politicien faut une stratégie tellement ebi que muto ngana eba de fils mukoko za traître pendant à partir o ya kendaka pa caméra place on a eba que fils mukoko a traite mais ce que pona yeba yo na idéologie on a nazwa il faut na approcher yo makasi nazwa ba arme nazwa ba rapport nazwa makambo ebele yango monaki na sanzi fils mukoko akenda pa mama Amida oye biango o na âge à 47 aba adopté yo mwana liboso tala degré motamolangwa fils mukoko c'est malhonnête amemi bino na ndaku na bango pa na bango sans couleur fils mukoko azangi $50 ya otia couleur na ndako na bango soni via menaka wana eza pa na bango eloko alobi pourquoi pas mema bino na tendance place à kota ki Mario afanda na tendance à kota ki Mario na tendance $4000 moi sinde mutabongisa ndako apte mirama kwanza te krepsa za te biloko to ndako liksi kuna mais pas na bango eloko te na regretter lelo na Holanda bo fils mukoko alobi minu nange bukana liboko nange bukana IDPS na lisapi nanga nazoloba vérité fils mukoko c'est mon vieux toloba vérité ba cicatrice musubiso pe tozwa ezala ngo tanto abale to koselaka parti poto bunda fils mukoko mutabuka emini ezale kina mwasi tanga langba ki ba bunda le kina mwasi c'est vrai abuka emini tangu yeso ka langwe ka babunda na le kina mwasi alanda ozo comprendre tant babundi yaya fils mukoko na Angola beten zeta liboka buka eloboko libende ti lelo ezala na kati mbasu wana ezala rabino parce que abimbasu bino bat bobo kela il kambu bien peuple bolandanga fils mukoko atikala jamais ko mbasu zela na expliquer yo pour comprendre ala ki sa lo colonné signe mbasu e banana cicatrice mbasu ezaki ba infection ezaki mbasu ezaki nde ba infection. Alors, la vérité, c'est un mouton qui a mycose. C'est un mouton qui a mouton qui a bien été. Et ça qui est infection dans la vérité. Oh, biso to boma ba journée na biso poto fan de l'éto landela. Mba se sala rapota. Kaka yewana o na bo excusez na terme na sumbi kantina makila ba poisonna kinga pa bakabuya na bakabundi. Pone loko ni fils mukoko azana ngo. Fils mukoko ya mwala la na mutuka. Moso babenganye ki Maria kenda olala libanda pa na bango. Elo oni nazana ngo ezaki ne hémorroïde.
nde salaki ebongo mais akomi ko ye loko nyoto esame na nzoto o kabuya na kabundi kabundi bakipakete c'est mutu mo malhonnête c'est mutu moko bololé c'est mutu moko raisonnate abebisa litine moko oyebi ka panza famille qui seke disango oh baza to na ko baza famille moko qui seke de yebi on famille mo modèle. Mais fils moko parvenu kozwa mbongo ya muta FCC na katanga $100 pour le baké famille qui seke ba que ça trafic de fiance kuna na wala ba pona ba mine ba biloko beton dimango ba secret musu nanda quoi il faut zala na ba raison ino banda yo zala na ibu banda vanda na pona nini to banda ozongse na nzela tala ozo saleza mabe tala oyo avenir na o politique ozo bomango yo moko et tant que proche na yo banda otalise marambo na te pourquoi mais expliquer na abete to zaki ba généreux belé ba longwa pourquoi fils mukoko ayo ka conseil té muta kwiti jamais tika ko ka conseil muta raisonnable bien te jamais ko tika ko ka conseil tala lelo ndenga osambu sa présent na moi vitation oh fike pesier nani apesier finka mute pesier yango kechiwana mais abi présidence mte pesier président mta pesier mutuka wana azola ksango na moni kut bachena elonga fachi liboso na bia fike pesa ki na $500 bomba pa luka ba matricule asili sango na kwiti na ambiance fika pesier mutuka na abanda ko bula aéroport Tigombi. Et bando boula zongi ça $60 chaque fin du mois. Ba futara $60 chaque fin du mois. Président de la République Marie-Paul Okuta Yemba, Abundata Yemba ko Yemba, TX. To ba fils mukoko ngozi aza combattant spécial. Otambola na ye moi mingi to mona ba fuga période moko to mona mituke belé. Et bisa ke fuga nezaka honorable mo boywana to senga kaka po esengela mukolo. To banda otambola na poto bake Fatim utapesi biso poto bendaka mais Fatim apesa biso apesa l'autre fils mukoko tokenda pas président de la République abi muto son apesa $2000 en langue ne ba oyibian apesa ke ba 300 ba 200 pas à utilité na société fils mukoko mais nazo regretter. Mais Blaise Lumu yo pozolo ba mingi toko tanon dossier oyo nengo zwa ki carte électeur à fils mukoko OK o salisa sim blanche ya numéro ne ya Vodacom au Congolais liango bambongo bengeli yango batu belé en faisant croire na batu ke yonde fils mukoko et fils mukoko tango aye ko comprendre que mutu moko asela numéro ne ya Vodacom akendaki tina société Vodacom elakisi tango kendo salisa sim blanche identité à fils mukoko mais elongi ezalaki ya fils mukoko te osalaki no ndeni ni yo mutu zalaka na ye pendant que bozalaki na ozo tambola na mutu ozuye na nu carte électeur a comme on a difficulté ya osala ba retra mbongo après ozoye sous sim okomo gérer ba appel na ye okomo sengela ngombongo iloko lobby eza usurpation d'identité hein kasake refundati aozelani bandaka isama neni ake funda bato baza maele to sala analyse ngana yo na yibi carte d'électeur à fils mukoko tellement za molangwa na yibi yango na kena Vodacom na salisi pe Vodacom yoka en réalité to za ba mikete Vodacom tango zo na carte d'électeur bazo tala non elongi na yo bazo tala na kombo na âge fils mukoko aza mwana 1975 ozo comprendre tala âge nanga na âge à fils mukoko ne elongi ya fils mukoko mutu munene lokwa bifle na kofinga te eza na bato bazolanda biso eza bato baolanda biso bazo accorder biso audience wana olanda biso mafinga vraiment kitoko te expliquer yo ngai pe naza mutu munene fils mukoko alekinga na mutu munene batali image Vodacom opesa sim na komboana obengana yo abakende kozwa ye moko pe numéro ya M-Pesa e osenga ye moko omoni ke fils mukoko ba arme nde na betier et pesé yango akokite aluki ko beta ba rubrique ce que za bongo Vodacom enfunda Mudipanu Benoît fils to akofunda Blaise Lumu afunda fils mutake ko sala kuna angana zate rien à voir azangi ba argument c'est un coup de pied dans l'eau. Vous comprenez? C'est un coup de pied dans l'eau. Aluki qui peut salir nga. Nga ne nazabo naza no sein pembe na IDPS. Non na liembonga mutute na trahir IDPS. Mais il déjà trahir DG Bilé. Nan ba monanga te na siège à PPRD na kesenga dunia mbongo.
naza na ba pauvreté nanga na ba petit nanga ba momo ba chef à cabinet nanga oya abeta sika tozoki nango ozo comprendre na koko lukate ke na ke pas dunia na senge mbongo muta FCC na koko lukate ke nde na fandi ya pembongo bozala na he fils mukoko soka zimbi mbongo ye bande mona mbongo balela mbongo fort zala no na lemba ba sinistre ya lemba bazalaki wana mama mi datindaki assistante na ye mwe logo ebimaki wana bozala pe ka bino mibale bozala biso mibale mbongo asomba kechi $8,000 apesanga combien botuna ye nali eloko te nali eloko te ngai ndenge moninga bwendeko nanga malgré tout ngonge komi mukuse ndenge yebi ngai pa fils mukoko naza général moko na tikala na abete pe en plus nazaki chargé de mission ngam na tout ça fils mukoko na vie nanga puisse mabile ngam na tout ça fils mukoko na vie nanga Gentiningo bila ngam na tout ça puisse mukoko na ba DG omoni fils mukoko c'est un mutumo sans valeur c'est un mutumo ko abebie que c'est un malhonnête impoli mal éduqué mal appris oyo mutu ko yambe na bigote na kuta bango na bato na zo bondela ba pesa ba fils mukoko mbongo pour s'organiser vie na bi leader na bende na abete nanga pour na longolé souci national à partir mais muta malhonnête na longoli yo pe critère na ngai na abete poza mokonza abete faut za la licence be graduate oza muto langwa masanga te oza muto to saka kabuya na kabundi mibeko à partir to soutenir sio na c'est que ça solo ba on bazo financer yo muta financer ngate so ba so kabuya o financer nga au mona na oleka na ba chaîne nyonso to télévision au mona nga pe bo na fandi bo moi ketch moi position be yo kutanga ndeni yo ku muto ebisinga kuna polo te la ta chemise vini no banda to bundi na pouvoir vini no nga na nango. Qu'est-ce qui fait aujourd'hui bino nyonso bobundi bozo lela kaka fils côté na ya lobi ke bazui kabuya na kabun bazui ba ser na bango église bango ndem ba se retrouver lelo na ba cabinet na ba ministère on ne comprend rien hein bandeko na bino FCC tong bazai na pouvoir ezalaki bo sentir pena que non ba jeune a pe perdre ba vibrer bazo sala mais bino bozi pouvoir le peuple d'abord et bon wani na ko maramususu na bisayo biso to bunda po biso na tolia na boudin na salamité to bunda po peuple congolais lia boudin na salami biso to congolais ngo pas olia yango te il faut qu'on se le dise mais loko lo ba ke fatia za na bâton magique te ya libulo Kabila timboli pendant 18 ans ozo comprendre de konangai fils mukoko aza muto yo akokelele lokote fils mukoko a mutu mo faza lata conseiller Fatia mais conseiller Fatia mutaba kwit oh langwe o misubeli na bilamba biloka botondi mango aboma ba fi na biso mais ezala ngona mutarte mais nga na récupérer na zongi na parti mais na sirke nzamba ko sunga parti pesa misala te mutu pesa musala eza gouvernement na ndenge toza majorité maintenant to comme majorité te mais fils mukoko eloko nazoloba kala mingi te so bolandi interview na oyo Augustin Kabuya lobi ke à côté misa peuple congolais pour boto conserver pouvoir na biso na maloba de Koshadar à Lubaki. Je comprends o basaleli Kabuya plainte. Mais fils mukoko a utozwa kala mingi te yawa ba pesiye déjà na yo ki sondage ne kiri na ye. Mutumba ko ebisanga mam. Ba pese $1,000 pa lobaki Augustin Kabuya nde aloba to kabolela peuple minduki. Mais ngana na image wana vidéo wana ezotambola vidéo wana ezotambola fils mukoko alobiki non le secrétaire général Augustin Kabuya aloba ndenge ya lobaki donc kala mingi te donc trop c'est trop. Bravo. Vidéo yango natalaki yango. Bravo Katumbi. Ngana aka jombote. Katumbi azo sapinda musala ya kosomba kaka fils mukoko. Ozo comprend pas que na 1000 francs na $100 fils mukoko za neutralisé. Ozo comprendre. Mais Augustin Kabuya tanga lobi peuple a kotelema. Kabila le père tanga kotaki infidèle. Peuple a telema na nini? Na minduki. Peuple a telema na mabanga na bapine na essence. Ndepe to kotelema. Et loko Augustin Kabuya alobaki yangwana mais fils mukoko na une émission na ye alobaki ke toko kabole la minduki na peuple congolais fils mukoko faut ba traduire na justice ala ki sa minduki oyo ya ko kabole na peuple congolais bati ko Augustin Kabuya naza corrompu pour Augustin Kabuya te ozo comprendre kabundi kutu na tikala su ko monete banana manquer respect kala
Vous comprenez? Batika les on dit babiloba loba. Fils Mukoko c'est un homme malhonnête. Vous comprenez? A comment boire que l'anga ba jeton na groupe. Na ajo azana ngo mwana te qui Mario ba chole bazo vivre bien collègue. Na kota IDP si liboso yokason. Liboso chole. Vous comprenez? Mais ta la vie na bango. Ba o gérer vie na bango. Ngana olinga na kanga na muto amolangwa. Muto azo take ba o baleki. Oyebi que fils Mukoko a kosa za licence à droit privé. Fils Mukoko c'est un D6. Place pas besoin de diplôme to ebate. To mona ka mutaso pa ba fufu. To lo bate naza bankite. Papa naza bankite. Naza bankite fils Mukoko c'est un D6. Ako sabinote. Akima point ni face à face ngane na plateau. Bengi sanga na ye. Aux après que non ba che fils Mukoko na gauche yo na droite ça bo ça l'émission. Lobani ngam na pesa ke maloba. Tumbe bimate. Na pesa ke maloba point de presse ne talande nga tatone salité. Maloba oya loba et uta pa Tshisekedi. Aya za Tshisekedi fils. Tshisekedi sune sengonete. Ndenga komo trahi. Diko ba $100. Salaka je musupo na lobangwa benga fils Mukoko loba ne $100 take kabuya lobabo et lobabo. Ah zo mbangwa bandote loba bengi conférence. C'est mutu moko azane malhonnête. Bengi sangana e na plateau. Fara fils Mukoko ko loba te ngana pesa maloba. Lobabo et lobabo. Mino abuka na lekine muta buka yango. Atika loba IDPS. Akende te ko fingi sandaka ba parents na mira salité na nini me yake obongise tendance ça c'est ba parents so ba okibiloko bon c'est pela nango na âge na ye ngai kutu na enfanda chez les parents te na sala raté menana naza bien organisé moi sina bana pananga okotinda kuna ngotuni mais kota pas ba fils Mukoko ti lelo 47 apa na bango ata mwana te ben infection kanga ekobota toloba te mais abavana no bando take kabuya atake na nzoto na ye ben infection azana ngo otake osili sa po komo take kabuya oyo otake kabuya zana niveau na yo te kabuya za vous allez na fils botigale goyeba marambo wana te kabuya za ina niveau na été vous voyez go défendre fils Mukoko comme il fallait mais lelo ka po bokabwani. Mais la politique, mais la politique tante bando manqué Kabila zana niveau na biso to Mobutu. Poto moneke makambo sa les akito côté. Mais na série wana oto ndo manqué bakabuya na bakabundi. Ba côté mususu au sentir que vieux pe côté na betifo. To pas poli mais na o mususu oyo kakela lokuta ndete loko ma bimisi na permanence ba pesa ba tout formation ba lia kabuya e bibilo kwa na te carte de membre ti lelo ezala ratin ba carte de membre ba to na Afrique d'ici ba koma batala muka ba mema machine na bango bakenda po facha zo pesa bango pouvoir na ndeni biso to ça 50-50 mon parti binomo boko s'organiser te pona ko sala ba carte de membre. Vous êtes parti présidentiel quand même. Mais Nabi, yo lingo komisa fati dictateur comme alwa Kabila ibambongo l'état tonde. Vous avez une cotisation na ba part bo sala na parti. Wane ezo ya marambo relevé na parti ya marambo ya président. Nabi yo zela zelo mona ba biloko ane ko ya ko yanda biloba lo ba te fils Mukoko akota sous permanence te. Ngade na komo kota fils Mukoko. Moni ke na lekyo de na avantage. Na mokota permanence. Bobanga nini po so akoti na parti kuna. Bobanga nini. Mais c'est mutu mo biloba lo bati. Ça mutu mo biloba loba fils Mukoko akoko fanda bogisa kabuya lobi yo combattant na monyo za maele ta yebwe fils omoni kabuya afinga ba combattant mitwe sala kate mais ba sosongi sa combattant na nzela c'est mutu moko zanga secret yo ndimi makambo amida na ebiso yo ndimi makambo amida koloba ke amida bengi ngai na cuisine yoke ami aza mutu moko za diplomatique amida bengi ngai na cuisine po ebisanga ke Maman Denise alinganga te banda sala makamune onigene nanga ya komo tselanga motema likunya fils Mukoko oke betango wapi nanganda ya diamba ya gene batalamuka baza eloko nazo boya mamba kechi office Mukoko asoloba atika ofingi sa président tika le pese mutuka te fika nde mutepesi chaque fin du mois $60 pe kechi wana et comme hôtel Kechiwana oyazana et comment bibliothèque naye Kechiwana comment valise naye alala wana asa ah mawe tala mutunda bomivi pe fils Mukoko fandi ozoloba nanga ah
tala mamuso za mambolo bana TVT ki na yo ki motema passe fils mukoko ko bana ngata obosa ni ba discours obandanga na banda ko komela eza passe fils mukoko ntakoma komela discours eza même masalanga mo Patrick azape secrétaire général mona ABT fils mukoko oyebi ko tanga moyebo ko ma français ta eza papa. Merci beaucoup na bateau nyonso ba accorda ki attention pour na Rolanda biso na Vision Plus Télévision et za droit de réponse ya ndeko Blaise Lumu ameka ko éclaircir opinion par rapport ya bakisation oyo fils mukoko asala ki et ndeko Blaise Lumu tolin to kabwana na yo batu ba retenir nini par rapport ya passage na yo na Vision Plus Télévision. Ouais batu eloko ba retenir ezaka likambu ya mbongwa batu ba succès basali succès le roi JB na wera ambongo eloko azosala ayebake nzambe na likolo aosepela te soki ye azoboya kosigner ordonnance wana ye s'occupe na ye na eloko na koyebisa ni 5 azwi yango akotisa yango na ministre intérieur bato baorganize baélection et ozala pe important ozo comprendre mpo tolembi ambongo akomo zwa fatilo kwa Kabila ndenge mosengo azwaka fatilo azwaka Kabila andukaka mbongo andukaka mais biso fatsa za ambongo te na cité de loya soke lopango eleki munene ndako fatsa lalaka fatsa lala na ndako muke na cité de loya elonya malunga fatsa za nango to mbongo nini opesa mbongo entre en attendant que peuple congolais aliété bato bazo semer des ordres des églises catholiques kala mingi te mais batuni bino pe mutuna si je mal fais montre-moi le mal que je fais. Si je bien fais, pourquoi m'attaques-tu? À tout ni binot. Kasa tout ni motuna nga na zozong c'est les réponses signées ordonnance. Mabe o ye mbongo asali so bazo bombelo. Mabe mbongo asali pona nini président Seni Azamuluba. Président de la République Azamuluba. Mengo ikasa njazaki nani? Avota ki nani? Ngoika Sanja zaki muluba o soutenir nani Katangeti ozu oya seni oyo pasteur oyo nani ngoi mulunda aza muluba avota ki nani ozomona tribalisme tellement papa na biso vérité tellement catholique ba komi pour Moïse azo somba zo talate mais ambongo ngana za chrétien catholique attaque chrétien catholique na zo bisa mbongo makambuno ezo s'engager kana yo l'église catholique te nazo condamner batoyo bazo kende ko menacer église catholique po baloba IDPS bako menacer église catholique dire au secrétaire général Nabino alobaki na parti eza ba même maloba oyo batu Nabino ba iko attaquer na résidence mbongo babanda iko loba selon Abbé Cholé bato wana tango bazobeta biloko banzembo bandeko e malobo bandai koloba yango wana secrétaire général na bino alobaki na matinée yokanga soko za na preuve ya bato wana bakendaki pa mbongo baza na drapeau la kisango na peuple drapeau IDPS mais peuple congolais yo benga ba Rwandais te peuple congolais ba sepelité mais IDPS yo wapi tellement IDPS c'est un monde mobimba mututo kende robeta sango ayibi sultani IDPS batindi biso toza bata no violence tokoko sa biloko wana te ambongo omanelo na ebisa Cholé s'occuper na mambiki ya bozaka papité cardinal te oza sango simple malgré tout secrétaire ya Senko s'occuper na makambu ya Senko na mambo ya église soki olingi to s'occuper to obimisa mwana oyo bota otinda na Belgique toyebi ye na kombo na mambutu ambongo obotisa mwasi mo na Kisangani otinda na Belgique toyebi mwana ngo tokobanda siko ko s'occuper na yo IDPS toza na posa makambo etambola élection ezali soki église catholique baboto olongola bango kimbangisi ezali ego signer ordonnance po eza pe église. Merci beaucoup Ndeko Blaise Lumu tosuki na yo awa j'espère bien que tozo lugato sali ces émissions autour ya mana fils mukoko na yo pe maintenant osenga bino bitumbe zalate za émission mo olega calmement sanga le loko fils mukoko so telemi boye azana poids bitumba te tolo bana politique on a lobby bitumbe zalate ke ndeko loba likambo
agression et salema. Ou soit, Yolo Balikamouye, puis agression et salema. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de notre entretien avec Blaise Lumbu. Et merci na bateau tout batal arabiso basung arabiso. Là, je pense vraiment à Chiben Chibangu à Paris. Je te salue mon frère. Merci aussi à Mémoire Bouefo depuis Paris. Merci à Marco Massadi, Moté Makarolov, Miel Diadia depuis Dallas. Je vous aime beaucoup. Et Liste Légué Belé, Leloto Sukawana, Madame Bella Dinganga, merci beaucoup infiniment à toi. Merci aussi à Exaucé Monvoudi qui était derrière la caméra. Merci à Trésor Walukonka qui coordonne les affaires. Merci vraiment à vous et Binobat Bossa l'Arabiso. Pour terminer, je tiens à saluer Don Katembele et Naomi Tondoa là où vous êtes. Passez vraiment une bonne semaine. Mesdames et messieurs, on se retrouve au prochain numéro. Ciao.